Azobeta bene balusa na mai. Azobeta oyo bino nyonso bana Canada obulaka esu boye kin bolia biloko ya bene bene yeyo akomisa mpenza ingabo ekoma nango na kati ya kin awa oyo kinkole ekoma nde awa na force bene yeyo mwana biso ya mokie mwana biso ya mokie oyo abetaka bangola danger eh, moni ngolo oyo atiaki fiere na mai me bene akangi ye bene yeyo ndenge asala likasa na ye mama eh, yango wana eh, on veut Patrick Guillaume tozoya na kin outa Iserboul kati ya Belgique yo tozoya na kin boke yango oyo ya mama bene mwana mwana biso mwana mokie yeyo bene soki abeti liboke koleka mama na ngambo soki abeti liboke hmm. na bafitole nyonso baye bayela kosomba me bafitole bene yo kaka nde tolobaki maloba kala te maboki oyo ndenge otyaka na likasa vraiment bene yeyo koti na likasa Bene na bene yeyo ndenge azobeta likasa ngo ndenge asala likasa beti mwa coin wana elodi na wana yo kosala liboke Boka bone yango oyo. Eh Nzambe, eh ngai. Eh ngai. Mm. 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 Etobeka liboke ya bene yango oyo sikoyo Tolobaki kaka liboka bene etumamaka awa, liboka bene etumamaka awa. Oyo ye moko vie na ye adamaka mingi, liboka bene etumamaka awa kala mingi te, azwa na baliboka ezoya awa. Ezali ngulu, mais sikoyo bokomona ngulu ya tomona sikoyo ngulu ya liboke oyo bene asalaka. Eh papa François, yo moto olingaka ngulu ya liboke yango oyo. Tiaka ba client ya l'aise mona tie oyo munene wana mpenza oyo papa Bodo alingaka e nga supu e obino obeti bawisa na yo obeti bawiski oyo obeti mpenza lisusu liboke wa mobimba nde tobelaki kaka maloba yango oyo liboke ya bene Beli ya ye ofalobela maboki oyo ko beli ya tamaka maboko danger eh, bino moko bana poto omoni maboki ndenge kaka ezalaka kuna bene ye wana bazosala yango bene Eh, veli ya yeyo mama sato ya mikili olingaki veli ya yeyo adamaka maboki esike bono esike bato poto babakino nde odama maboki non maboki ezalaka bien oyo eza babioti ah, mboka mboka ya ya fresh ah. toliaka yango peti asala yango très bien toliaka asala yango ndenge kitoko makasi kitoko makasi olia yango calme. Sikoyo bato baza misika koloba nini? Baye baliaka bana poto awa, tokakama bana poto kaka, tokaka na bana poto baliaka, batoto na mosika bayaka baliaka na mama. Eloko so eza bien bien. Oyo eza nini? Ngulu ya nde nabaki mpe ya ngulu yango oyo mpe nakangi ya ngulu ndenge azokaka ya ngulu yango oyo bien sauce à danger koleka mare wana ngambo, koleka mare wana ngambo. Babiki no bene ya mystique, bene ya mystique. Bagarçon olobi koleka mare ya ngambo. Bayosombelanga liboke, bayebisi ngai yo ozala wario to gaulois, yokanga wario tosomba. Bene oyo bana poto. Bien te, baite bayebisi ozala nzade. Bene oyo wana tolobaki liboki yango. Azobeta bene baso na mai, azobeta oyo bino nyonso bana Canada obulaka so boye kini bolia biloko ya bene. Bene oyo akomisa mpenza ingabo ekoma nango na kati ya kini awa. Oyo kinkolo ekoma nde awa na force. Bene oyo mwana biso mokie, mwana biso mokie oyo abetaka bangola danger. Moni ngolo oyo atiaki fiere na mai, me bene akangi ye. Bene oyo ndenge asala likasa na ye mama yango wana. On fait Patrick Guillaume, tozoya na kini outa Iserboul kati ya Belgique. Yo tozoya na kini boke yango oyo ya mama bene, mwana mwana biso mwana mokie oyo. Bene soki abeti liboke koleka mama na ngambo, soki abeti liboke na bafitole nyonso baye bayela kosomba yo bafitole. Bene oyo kaka nde tolobaki maloba kala te, maboki oyo ndenge otoka na likasa vraiment bene ye. Toliaka. Asala ngo ndeni? Toko makasi. Toko makasi, olia yango calme. Sikoyo bato baza misika bato koloba nini? Baye baliaka bana poto awa, tokakama bana poto kaka, tokaka na bana poto baliaka, batoto na mosika bayaka baliaka na mama. Eloko so eza bien bien. Bien te, baite bayebisi ozala nzade. Bene oyo wana tolobaki liboki yango. Azobeta bene baso na mai, azobeta.